Lelo te ko sola si la bisalu. Bazo benge mikolo impératrice. Yende mo bikisi. Yende mo sekwisi. Aza ko sekwisa basi mibali. To kufa na yo kala. Bata la goli susute. Si la koluka yo a sekwisi yo. Mama yaka. Sala. Musala yango. Si la zo pesa misala. Si la zo kaba misala. Bandeko. Mwana mwa se sko tolo banini. Tolo banini na si la bisalu. Imperatrice. Mo bikisi. Mo sekwisi. Aza ko sunga. Aza ko salisa. Eh, si la bisalu. Bongo za malabu. Tobo ite. Mais si quoi problème est zaga na yo. Biso pe to kukuse pela na yo mingi te. Po tambo la gana moto yo ba yiba mbongo ya Congo. Oyo ba boma Congo. Mama Olive Lembe. Tanga zo peso mbongo e belen dengo wana. Il y a pas de tout ça mala monde que zo kaba ça mbongo ya ba congolais mais bisuzu se pelaka kate to se pelaka te kata ndenge bozala ka na moyibi wa iba mbongo ya Congo mama Olive Lembe hmm oza otambula na ye butu na moyi alors même ozo sala ba don même ozo se ku sabato mais ezaka la moyi pa na biso moyi parce que ozo tambula na moyibi ba miibi oye ba boma Congo ba tika Congo na kao ya ko sakana te mama Olive Lembe zo tambola na mama wana oyo yo pe komi ba ko benga yo mama Olive Lembe de mo sekw ici si la bisalo eh mama en tout cas toza na minga lo bate to lobi oyo ba tu ba lobi hein biso pe te ko bakisa moi un plus ma solongo mama Olive Lembe zo tambola na ye moibi ya Congo. Ba yiba mbongo ya ba Congolais. Malgré tout ce que sekwisa ba comédien. Moutou nyoso okoutana yka si la mo sekwisi. Si la mo bikisi. Bon, kene ka libozo. Ciao, ciao.